Ayeli susu manda ya liboso azwate usurpateur. Manda ya mibale ayibi yango. Pas seulement ka ayibi manda, mais sikoyo awangani constitution abwaki si constitution. Na lopoto albaka régner constitution. Lokola awangani constitution, bo ministre amboka aza secessionniste na 60 kalonji molopwe aboya ka constitution ya Congo akeko sala secession. Papa Tshombe awangani a régner constitution à 60 a sali secession. Mais biso ka tolingi unité nationale, Chilombo awangani constitution comme histoire à kala ailinga kabola Congo. Ko wanga na constitution kolinga ko bongo la mobe ko lu konzi elingi koloba secessionniste. Na yango na bengi bino to kanga tiseke na haute trahison, a sali haute trahison. Un seul pas l'ordre du jour, application de l'article 64 pour na ko binga nayi. Eza l'état généraux, il y a justice, eza la sensibilisation, l'otomo ko binga na Chilombo, azana manda mon côté ayibi yango. Donc